rapport ya bapoche, parce que question wana, ah, poche ya Kofi eza toujours ovimba. Voilà. Toujours batunaki question wana, mais réponse quand même eyaki mwa esatisfaire bato mingi te ya mbongo, tosala. Mais yo, mpo na yo, révélation nini oza nango par rapport ya biloko evimbisaka na poche ya Kofi? Bapoche ya Kofi, si toyoka yango, frère, bapoche evimbisaka Kofi. Kofi abimaka na basi ebele. Ozomona, soki abimi na mwasi, eza ye te, eza ainvoke esprit. Ozomona, ye moko alobango, danseuse moko aloka ya loba, danseuse wana akendaki mpa Wera. Kofi aleka, aloba aza na sida. Danseuse wana alobi soki aza na sida, seke ye mpe aza na sida. Moto toyebi réponse Kofi apesa. Aloba abima na ngai te, abima na Akramoge. Aloba yango. Ozomona, frère, aloba yango. Donc ça veut dire que sida no ezala nga te, donc ebima na nga te. Ozomona, frère, donc ça veut dire que Kofi, so abimi na yo, akopangusa yo se na yo. Moi, bapapier wana tatoyisa yango na bapoche na ye. Ah, je te dis, yango mona nde azalaka, akozwa mpe papier wana, apangusa ngo na elongi na ye, basolo wana. God is good. C'était branché. Dernier virage ya moto ezali liwa ye. Ntango oza na bomoi, luka oyeba Nzambe, obikisa molimo na yo mpe oprépare éternité. Ce monde passera, liwa elakaka te ongo. C'était branché. Rachetez les temps car les jours sont mauvais. Ephésiens 5, 16. Dernier virage ya vie ya moto, c'est la mort. Milekela ndeko. Ezali liwa ye. Ntango oza na bomoi, luka oyeba Nzambe, obikisa molimo na yo mpe oprépare éternité. Tout ce monde passera, liwa elakaka te ongo. C'était branché. Kolala kolamuka eza bitide te o milengela ntango oza nanu na bomoi. Émission kitoko, dernier virage, etalaka yango bozwa bwanya, ndeko na nga. À la croix alobaki: "Tout accompli." Atangisa makila mpo yobika, bonini obokobika ye. Landaka émission Dernier virage ya Alimia Mongala ye adada Nzambe. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Dernier Virage, une émission d'actualité politique, culturelle et religieuse. Ne zappez surtout pas, restez branchés. Vous ne serez pas déçus. Dernier virage ya moto ezali liwa ye. Ntango oza na bomoi, luka oyeba Nzambe, obikisa molimo na yo mpe oprépare éternité. Ce monde passera, liwa elakaka te oh. Hey, dernier virage. Restez branchés. Amen, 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 amen. Bino baye. Quelle Voilà, grâce. parce que bato balandi, je crois que Amen, amen. bato bazali un peu étonné na décor oyo. Voilà, donc tochanger un tout petit peu moi concept. Bon, donc moi plateau oyo toza nango oyo ezali makambo ya sika, donc Amen, epai amen. Lionel Bokungu. Oyo ezali Lingala, Lingala. Lingala motivation. Lingala motivation, voilà. Kombo Donc ya site oyo. Voilà. Donc bon, on biso régulièrement ici, je crois que désormais toza plus awa. Donc eza na siège na biso pour tourner la émission. Donc voilà, c'est la première émission tozo tourner na kati ya studio. Et puis tozosenga mpe na bato, soki oza na besoin osala émission, toza na besoin osala publicité ya eloko moko, contacter Lionel Bokungu Bokungu. na Lingala Motivation, Lingala Motivation. Motivation. Voilà. Quelle Donc, grâce. Quelle grâce. Voilà. Donc frère Lima kotia numéro na ye wana, numéro na ye place wana. Oza na mwa événement na yo, obengi ye Lionel Bokungu, site na ye oyo kombo nango Lingala Motivation, Lingala Motivation, obengi ye mpona makambo na bino, bapublicité na bino, olingi osala émission, obengi na numéro wana, le frère Limi akozala wana mpona kointerviewe yo. Voilà, donc c'est bien parti. Merci en tout cas, bana distribuer to bana nzembo te. Zona nzembo ya dernier virage. Oyo boza ko landa kati émission na biso lelo. Mais voilà. Mais nzembo ezalaki, c'est parce que tant mosusu poto na bimaki sans guitare, poto ezalaki na makambo mosusu tokutana na frère Alima, toyaki na makambo kosala na gare du Midi. Mais nzembo ezali mpo na makambo tokolobela na ndenge makambo ya Antoine, nzembo yango ezali. Oh, mabe na yo ekozongela yo e, ah, mabe osala ezozongela yo e. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Tala lelo okomi osambwa, ekozongela yo e. Tala lelo okomi osambwa o, ezozongela yo e. Luka oyeba Nzambe, osenga pardon. Luka oyeba Nzambe o, osenga pardon e. Noki te bana na yo bakoniokwama après ta mort. Ah, nzembo ozo préparé nzembo. Nzembo ko eka siko ndeka tovandaki wana, lokola totikaki guitare yango, toyembi yango boye ya Antoine: mabe na yo ezozongela yo e, mabe yo osala ezozongela yo e. Bible eloba: l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Voilà. Nyonso ezoleka na baréseaux sociaux oyo tozoyoka Manike. Napesi mbote, merci na vérité mpo nalobaki yango. Poitanons vivant, kokufa na problème ya mutu te. Yo loba mpo Nzambe ayebaki, alingaki oyeba makambo wana mpo ya kolibérer bato misusu, bato oyo baza na baproblème ya bato, makambo mabe babomba comme ça, baza na mabe, bazoniokola bato. Vraiment, Manike, que Dieu te bénisse, continue comme ça au nom de Jésus Christ. Voilà, donc je crois que bato bayoki déjà moi eloko tolobelaka ti émission na biso lelo. Quand même rapidement la menu. Amen. La menu émission na biso lelo, tolobela sur liwa ya prophète oyo akufi na Kinshasa. Je crois que bato balandi yango, prophète Moïse Sanga oyo akufi na ngomba ya Mangengenge. Comme toujours boyebi, bato mingi bakendaki kosambela na ngomba ya Mangengenge, akendaki kuna retraite donc spirituelle, akende kosambela. Puis voilà, ko bambula mpe ezobeta, apparemment kake soki ndenge nini ebeti. Mais question na kotuna, frère je tomeka mpe kolobela yango, parce que Mangenge wana bato mingi bamataka kuna. Toke ngomba, est ce que Nzambe afataka na ngomba? Bakendaka koluka nini kuna? Est ce qu'il faut kokende kuna retraite oyo balobaka eza nini? Tofungola mwa moke ta ndenge sikoyo yo serviteur de Dieu okosambela, ozwi kaki, okufi, est ce que eza Nzambe yo bando osambela? Nzambe akopermettre yango? Tomeka mpo fungola na kati ya émission na biso ya lelo. Deuxième sujet na biso ezali Ivan Castalo. Je crois que ezali pasteur moko ya monene oyo ayebani na l'église ya monene. Un sorcier. Église na ye na Paris, ICC, badéclare yango comme une secte. Et puis balobi baenquête ezali kose poursuivre, parce que liste eza molai na baéglise ebele oyo ezali kose comporter, oyo bakoclassifie comme une secte. Alors une secte, meka mpe kofungola mwa moke awa, comment est-ce que badéclare yango secte et secte elingi koloba nini? Et puis comportement ya bapasteur ya basecte bazalaka ndenge nini? Parce que bamosusu mpe base retrouver na baéglise nango, bazalaka mpe na basecte, bayebaka te. Amen, amen. Yango tomeka mpe kofungola na kati ya émission na biso. Baéglise de réveil ebele ezalaka kaka basecte tout simplement, c'est-à-dire que so baenquête mpenza bafungoli, ebele bakokanga yango parce que ezali basecte. Mais bato kaka na kati ya église mutu bakei kodénoncer. Bayokaka biso. Voilà, donc tokolobela yango na kati ya émission na biso ya lelo. Et puis troisième sujet oyo tosisala yango ezali oyo frère ndenge alobi makambo nzembo awa, histoire ya Koffi Olomide l'artiste. Boyebi guerre ezongi entre l'artiste na Fally Ipupa qui était son collaborateur. Guerre ezongi ya makasi. Interview ya suka Koffi asali esuscité encore polémique ebele. Alobeli sur mwana ye Didi Stone, ndenge akangamaka na Fally, comment Fally ye alingaka ye te, alingaka abebisa makambo. Pourquoi okangama na mwana na ye? Yo tomeka mpe kofungola. Ape mama baora. Baora, peut-être ozotambola mwana mpona koutiliser aura na ye spirituellement. Alobi makambo ebele na kati wana. Tozonga mpe sur ces conflits wana. Frère, ozalaki na Quartier Latin, ozalaki na Koffi, ozalaki na Fally. Nini yango mpenza ezali à la base ya conflit entre les deux artistes? Amen. Tomeka mpe kofungola yango na kati. Et puis eloko mosusu oyo, question batunaki Koffi par rapport ya bapoche na ye, ndenge evimbaka, atiaka bapapier. Frère Jeff aza na révélation, akoyebisa biso nini ezala bapoche. Moto atunaki David Mombele, à qui je remercie, parce que bazalaki bajournaliste moi ebele et c'est le seul. Oyo akotaki mpenza na kati ya bato batunaka, oyo batunaka, bato base murmuraka. Ya posé vraiment, David Mombele, merci mpona courage na yo. Voilà, donc tolanda balinie ya frère Alimi ya solo passé. David Mombele, ah, moto na depuis kala, depuis Maroc. Ah ouais, David Mombele. Abenganga mpe na bamaroc wana. Ye to alonsolo très trop souvent la Maroc pour le courage. David Mombele. Voilà, donc na bapoche na ye atiaka banini? Je vais répondre ya eza mbongo, mais yo oza na révélation, oyebisa biso eloko nini Kofi atiaka na bapoche na ye. Mabe na yo ekomi ozongela yo ye, mabe osala ezozongela yo ye. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Ah, amen, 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 amen. Voilà, rapidement tokota na basujet na biso, tokenda omala bambangu mbangu. Sujet ya liboso, frère prophète Moïse Sanga Kake na lingomba ya Mangengenge akendaki retraite prière spirituelle kosambela, akufi, akwei, akufi. Frère, d'abord nini yango ebendaka bato na ngomba Mangengenge, frère? Parce que je crois que ezali bato mingi bakendaka mpe kuna, bazo mpe bakufa, eza mpe moto ya liboso akufa te. Mangenge wana mpe bonga mpe mwa bato mwa ebele, mais sikoyo azali prophète, akufi na retraite de prière. Est ce que Nzambe azala na ngomba, frère? Regarde d'abord, ofungola biso. Tobondela. Amen, amen, frère. Tokobunda pamba, mon frère, tokobuka na bafrère oyo. Amen, amen. Ozomona mpo makambo tozoyoka na mokili oyo ezopesa pasi mpe mawa. Bien-aimé, tozwa attitude ya prière, tobenga mokolo émission oyo akosala émission na ye mpe apambola esika oyo ya frère na biso Lionel Bokungu. Tobengi Nzambe na nkombo na Yesu Kristo. Père éternel, Dieu des armées, merci papa, ndenge ozokutisa biso papa na frère Alimia, ozopesa biso makasi, ozobatela biso Nzambe, opesi biso mpe basi oyo balambelaka biso soki toza te. Ah papa, quelle grâce, quelle grâce papa, ozobatela bana, ozopesa intelligence mpe sagesse, malgré bakomba, tu es là papa. Yango oyebi, les justes sont souvent atteints, mais l'Éternel en délivre toujours. Merci papa, continue kobatela biso bana na yo, batela frère na nga Limia, pesi encore makasi, pesi encore mayele, pesi encore bwania ya kosala mosala na yo Nzambe. Batela mpe libota na ye, kimia na ndako na ye Nzambe na bomoi. Mpe bandeko bazolanda biso papa, pesa bango kimia na bandako na bango. Oyo bazangi mabala, pesa mabala. Oyo baza na bitumba na mabala, restaure mabala na bango Nzambe. Oyo baza na problème na basanté, pesa bango santé Nzambe, mpo soki santé ezali te, moto moye mpe asala lelo malamu ekozala te Nzambe. Papa, tala kaya na bango ya bana na yo moko moko bazolanda biso Nzambe. Totiki mpe mission na maboko na yo Nzambe, yaka koteya bano ya yo papa. Molimo Santo eloba, biso tozala effacé. Que le Saint-Esprit parle, papa, pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Alléluia. Eh, bien-aimé, soyez dans la joie, bandeko na bino. Amen, amen. Baye, on est là. Tolobaki na bino, nyonso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na poisa na but moko kaka, bana Nzambe bazala sauvé, au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Voilà, donc rapidement, tokotaka d'émission na biso. Question ezalaki déjà posée. Prophète Moïse Sanga akufi na ngomba ya Mangengenge, akendaki retraite donc ya prière, akufi. Frère, est-ce que Nzambe balukaka ye na ngomba? Regarde d'abord, fungola biso yango, parce que bato mingi basalaka biloko wana, bapratikaka, bakenda ba retraite wana Mangengenge, semaine, tout ça. Bon, je ne sais pas eloko nini balukaka na ngomba. Tokoremercie nano ndeko na biso Do Akongo ya Dominique. Do Akongo. Mpona video oyo otindeli ngai, ye moto atindaki yango. Compositeur ya sens inverse. Ah, non, ça c'est nzembo wana ya sens inverse ezalaka ye. Ça c'est un parolier. Un grand parolier, hein. Na kuku également aussi. Monde bato lokola bado banzembo ebele. Ebele, hein. Bato lokola bado Akongo eza bato ofalaki bazala bamillionnaire, mon frère. Mais mboka na biso, basoi-disant baleader wana bazomaltraite bamusicien, kolia bambongo na bango, komisa banzembo na bango na kombo na bango. Ozomona bango bato lokola bado ya Congo, ozomona epesi mpasi, epesi mawa moni. Donc voilà, merci ndenge atikali mpe na poto, asala vie na ye. Nazalaki bato bazala na vie oyo baza nango lelo te. Omoni yango nga esalanga mpasi ntango namonaka bato bayo kokumisa bamusicien wana. Frère, namonaka ata animateur moko, kombo na ye nani? Nabosani kombo na, azalaki mpe na Quartier Latin, ake mpe Maison Mère. Alani Brigade. Brigade. Alobaka mpona Werrason, baanimation bango bazosala, mais bango balelango mbongo te. Omona awa ntango asafilie awa, amoni ke ah, bato wana balia bambongo na bango, epesi mpasi, epesi mawa. Sikoyo omona yo motu moko ye na tokomona makambo na bango te. Après voilà, totanga nano verset moko, frère. Naza na Jean chapitre 4, naki nango na verset 21. Amen. Je vais lire au nom de Jésus-Christ. Femme, lui dit Jésus, frère yoka, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Parce qu'à l'époque, frère, bato mosusu bandokende, Basamaritain baokende osambela Nzambe na bangomba, Bajuif baokende na temple na Jérusalem. Voilà. Sikoyo Yesu alobi na femme samaritaine wana, ozomona, mpo Basamaritain bakendaka na ngomba, Bajuif bakendaka na Jérusalem. So Bajuif na Basamaritain bazoyokana te. Siko ndenge nini yo osenganga mai, yo Juif, nga Samaritaine? Yesu ayebisa, abi l'heure vient, omoni, et elle est déjà venue. Donc l'heure wana, c'est lui Jésus, où il sera ni sur la montagne ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Le vrai, si on continue verset, le vrai adorateur adoreront le Père en esprit et en vérité. Abakisi, et c'est ceux-là, donc biso, les adorateurs que le Père demande, otambolaka nde na Yesu. Eza so te nakende na ngomba, ngomba moko boye, nakende na Jérusalem, ezalaki temple, nakende église moko, bâtiment. Non. Donc otambolaka nde na Yesu. Yesu abaki: je marcherai avec vous. Donc bato wana nyonso ozomona, frère, ce sont des aventuriers. Voilà, ce sont des démons. Bamosusu baza baignorant, ozomona. Voilà, yango Nzambe mpe azofrappe bango. Donc ntango alobi bon, kose retirer quelque part na place oyo ya tranquillité, ya calme. Mais chez toi, nakotangela verset mosusu soki olingi, frère. Yango alobi awa, naza na Matthieu chapitre 6, nakei nango na verset 6, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Feyoka: mais quand tu pries, entre dans ta chambre, yango oyo, et entre dans ta chambre, ferme la porte, comme la calme, et prie ton Père qui est dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Yoka verset 7 alobi, hein. En priant, ne multipliez pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent à force de paroles qui seront exaucées. Yoka na verset 5. Yoka na verset 5, makambo na ba temple wana, bato baki na ba temple. Yoka verset 5, Matthieu chapitre 6 verset 5. Yoka, frère, je lis au nom de Jésus-Christ. Lorsque vous priez, yoka, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment prier debout dans les synagogues. Vous avez mon frère. Et dans le coin des rues pour être vu des hommes. Je vous le dis, Matalana, je vous le dis en vérité, je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme la porte, prie ton Père qui est dans le secret te le rendra. Donc, mon frère, yango, donc, se retirer. Okoti na chambre na yo, neti nga vana bima boye te, akutana na yo, naza na chambre na nga malembe, nabondeli calme. Voilà, Nzambe, nzela na nga eza na kimia. Nzambe mpe ayanoli nga, nakuti mpe na kimia, toye mpe na kimia, tosambisa biso na kimia. Ozomona makambo ya lokuta, frère, bato nyonso bazango basali na Nzambe te. Ozomona yango bayaka mona bamosusu na babalabala, batindaka basali baeglise bâtiment, frère. Yango ozomonaki mabe eza na kati ya baeglise bâtiment wana. Bamoko batindaka bato bokende olukela biso bato. Omona bandimi na bango baza na bacoin de rue, non, mais te, bango baokende kopesa bainvitation, baopesa bacarte wana mpo boya na l'église. C'est-à-dire bobengisa moto oyo Nzambe abengi te. Ozomona yango bato ntango baye mpo na Nzambe te, baye mpo babengisi bango. Ce n'est pas la volonté de Dieu. Batikali, frère. Mais bango nde baya komona atie sere mo ozeni. Non, parce que ce n'était pas, frère, ezalaki appel ya Nzambe te, ozomona. Mais Nzambe, d'une manière ou d'une autre, Nzambe mpe akoabenga motu, akotinda mpe moto abenga. Te, Nzambe akoswana nono avant, frère. Ngai, combien de fois mama François amemanga na l'église bâtiment, nakendaki place moko, batianga na baptême d'eau, nakendaki na boti. Ce n'est pas comme honneur. Maintenant, heure na nga ekokaki, lelo nakoma koteya mama Françoise. Mais qu'est-ce qu'il faut faire dans ce cas? Soki oza na nzela, quand même roteya partout également aussi. Mais oui, mais sikoyo Nzambe nde akotouche motu. Yo opesa noka message, okoseka mpe motu. Bon, soki oza besoin mwa prière, biso tozali na place boye, tokokuta mpe tosambela. Ozomona, ozoloba, omoni, ozoloba, soki oza yo ozoloba kaka de la part du Seigneur, ozopartage, mais so Nzambe nde akotouche motu. C'est la même chose que bango basala. Non, bango bayaka te, bango bayaka alo boyaka église na biso. Nzambe alobi yango mingi, bakoloba na bino ke epa na bango nde Nzambe aza. Epa Nzambe alobaki yango na Matthieu 24. Ozomona, epa na biso nde Nzambe aza, epa na biso nde guérison eza, pasteur na biso. Ozomona. Bomona miracle. Bomona miracle. Donc balokende mpona bamiracle. Fo ayoki miracle, aza na maladie ya sida to aza na problème moko na vie na ye, azokende mpona ndongo olobaka boyebisi ye. Mais Nzambe te moto abengi ye, frère. Omoni nga, ntango Nzambe atushaki nga na mama François, akomprenaki te. Nazwi biloko matoi, nalongoli, nazwi babiloko na ngai ya tioko, nabwaki, abi na nga wow. Nabengi nga na Kini mpo na onoke Kini chaque année nayaka, nake na groupe kuna, nabengi mpena na ndako kuna, nabimoni bilamba na ngai naotina moto azwa, mpo baneveu na ngai baza tellement baintellectuel, babilamba bagriffe bando olinga yango te, bagriffe wana, baweston. Napesa neveu na mo Kevin Gwendwa. Kevin à qui je dis bonjour aujourd'hui, c'est un homme de Dieu. Moi, la grande sœur na ngai Rebecca, napesa ye ceinture mo bokoma Dolce Gabbana, frère, atikala kolata yango te. Omoni, donc ça veut dire que ntango na bongoli motema, nabenga bina na ndako, ale bapeti na nga baye, nazwi bilamba wana tu, bamali wana, bopesa bango bilamba wana. Nayesi peti na nga nakende kende koteka yango, mbongo wana alakisi place akende kosambela. Mais ye akomaki ne sapeur, amu kolatisa peti na nga mosusu, akende oyemba mpo afali Kusto. Kusto voilà, c'est mon petit, voilà qui chef d'orchestre na ngai. Bapesi kombo moko bademo boye, nga kobenge kombo na te, kombo na ngai na obenge contemporain Kusto Lufulu, à qui je dis bonjour. So petit na nga Trésor akomi kopesa bilamba. Omoni, donc c'est ça. Donc omoni ke Nzambe ntango atushaka motu, frère, omona, et puis apréparé déjà nzela na yo. Omoni, abrise nga lokola na ngai mambo basi mingi, ayebisi nga: tika na mambo basi, yo na mama Françoise bokabwana, l'état obalana na ye mo leta naluka mosala. Nzoka wana ezalaki mpona kobrise ngai. Tovanda bango pendant 5 ans, ozomona, ezalaki nde mpona kobrise ngai. C'est ça. Bamoko papa akutisi ngai na frère Alima pour sala émission, akuti ngai na frère Ange Mputu mpo bosalaka musique. Ozomona, donc frère, ozomona yango, tosetrakasaka te, todefaka mbongo motu te mpo tosala nzembo ou te mpo tosala émission. C'est-à-dire Dieu lui-même azocanaliser biso, frère, et donc la vision et la prévision. Voilà, donc so bato te ozomona même bacentre kodefa bambongo, bana baproblème na bato bango, tokoti disque, tofutaki mbongo, fo toteka. Donc ça dit ce n'est pas Dieu qui t'avait envoyé. Ozomona, frère, yango lelo wana badégâts. Effectivement, badégâts, mais toujours na mangenge oyo, parce que komoko mpe naoka mwa mingi mangengenge déjà esonaka déjà mabe. Mangengenge toyebaka te soki eza mpe milimo ya mabe, soki mpe nini, toka mpe mai ya mangengenge tomoni kaka. Mais frère, mais qu'est-ce qui attire les gens finalement ya mangomba wana? Parce que eza baretraite, ezala mingi kuna, nini yango attiraka bango? Frère, wana bangomba wana, même na banganga bakendaka bangomba. Mais te so otalaki image moko ya motu moko alobi nganga moko aza mpe nganga ya Emeneya. Donc nganga wana, soki oke kuna na mangomba, ayaki na ngomba moko boye, à partir ya ngomba, frère, bato ebele bakenda poto à partir ya ngomba wana. Otalaki yango te, na kotindela yango. C'est-à-dire ye boye bopesi ye mbongo, ale rendez-vous na minuit na ngomba, ayebisa bino bobano mata ya kosala baincantation, bino bomataka, bota na nsima te, bokosutuka bu bobimi na Europe. Oui, eza na réseaux sociaux, atangi na komba nganga wana. Et puis emela ndo lancé mingi biso noko aza sapeur, mais te ye azangi ne nganga. Moto naso abili, bato ebele bakenda poto ndenge wana, me nganga ngo azotune bongo, yo ngo okende poto te, ye azobanga. Ozomona ta soki moto aya poto bongo, omati ngomba wana, ye azosala baincantation, alia bokóma na sommet mpo bosutuki, boza susu te, ape bobimi na poto. Ye sikoyo abangaki na okende poto bongo, moto wana nayebi bato ebele bakenda poto bongo. C'est pas ceux qui bazali bango batémoigner comme ça, bon, c'est pas, mais bon. Afu Nzambe atouche bango mpo batémoigner, mpo bayoka soni. Ozomona, frère. Mais toka bamosusu mpe azalaki na poto, koko na ye moko aloka ye na Afrique, ase retrouve mpe aza na Afrique, aza kati ya douche, basutuka mpe na kikosa Afrique. Bato faut bacomprendre que le mal existe. Omoni yango, faut kozala na Nzambe, frère nanga. Donc moto aya poto bongo na kindoki ndenge wana, baesprit bamemaki ye awa. So moto abongo bali ye to abali yo, omoni badégâts, aza na badémon, faut aza no délivrance, faut yeba Nzambe, frère. Ozomona, donc mabe eza mingi. Do bakendaka na bangomba wana, Nzambe aza na ngomba te. Oyoki, Nzambe aza na ngomba te. Nzambe azalaka nde na yo, tambola nde na Yesu, frère. Ce que Dieu te demande, c'est l'abandon du péché. Omoni, et la crainte de Dieu. Ça, c'est bien. Alors, rapidement, donc, ezali pasi pe bawa, je crois que c'est sango oyo ya prophète Moïse, ça akufi jeune aussi, donc malheureusement. Et puis namoni, il faut mona batin, il faut mona ndenge na ye, ce sont des faux prophètes malheureusement. Oyo bami basi base proclama ba prophète. Na kati kutu te mosusu, frère, toza so na baptême mai te. Namoni image moko, moto azobaptize mai, motu na mai atioli. C'est honteux. Bon, bate na motu na mai otioli. Eza normal te. Eza normal parce que Nzambe aza wana te. Alors rapidement, frère, deuxième sujet ezali ya Ivan Castano. Je crois que c'est pasteur moko oyo aza à l'église ya monene, parce que atongaki église moko la fois soki 44 millions. Ah, somo, frère. Milieu ebima mpona kotonga yango, mais finalement église na ye ICC ezali déclaré comme secte na France. Et puis balobi liste eza molai, baenquête mpe ezali kose poursuivre mpona baéglise mosusu. Frère, est ce que eza eloko ya kokamwa? Église ya bongo ezala déclaré comme secte. Parce que soki peut-être balingi bacomprendre awa nini ekosalaki badéclare eloko eza secte. Ah, frère na ngai, na kati maloba te, merci na question. Mo makambo boye na mboka na biso, bakokanga bato wana jamais. Tokomprenaka te. Baéglise wana eza nango ya Nzambe te, frère. Ozomona Acte chapitre 17 verset 24: Dieu n'habite pas dans des maisons faites de mains d'hommes. Nzambe afandaka nde na motema, frère. Yo nde batela Nzambe, ezala nde na Nzambe. Oyoki pa motu moko okomi kobenge papa, abi napele personne père na makambo ya Nzambe. Père aza Nzambe. Oza na papa nona na papa na nga. Biso Bacongolais oyo, bato mingi tobenganaka bapapa mpo na respect, mais papa molimo, il faut azala molimo, donc c'est Dieu. So obengi alima papa molimo, moko papa alima kotika mokili, alokomi na Jeff. Jeff akomi siko papa molimo. Moko Jeff akotika, non, ok, papa molimo azalaka molimo, oza na etina éternité. Ozomona, frère, loko lelo tokotanga ba frère, naza na 1 Timothée chapitre 4, nakende na verset 1 et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, landa. Mais l'Esprit dit expressément, je lis au nom de Jésus-Christ, le seul, unique et le vrai Dieu, mais l'Esprit dit expressément que dans les derniers temps, nous sommes dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines des démons. Donc bato bayebi ke, frère, donc kondima ya suti, donc faut kozala nde na foi. Maladi oyo ebomanga te, ngai nakobonga na vie ngai nako, c'est par la foi. Yango esobaki, soki oza na foi te ya moke, ekodéplacer bamontagne. Montagne eza bamaladi, bamakambo ebele ebele, bablocage, okodéplacer yango na nkombo na Yesu Kristu. Moni, c'est par la foi. Mais bato balingi kozala na foi te. Naki église, pasteur aza na nguya, nani, mama pasteur, ozomona onction eza kuna, epesi mpasi, epesi ma yango. So bokoya na babiloko wana, ozomona babi mwasi ya Ivan Castano wana alataka baVersace, omona ndenge alataka de la tête au pied, faut mona bamarque, elle n'est même pas brisée. Ye moko Ivan Castano aza na ndeko nde aza mokonzi na Brazzaville kuna. Mais ozomona bato na soloka, frère, ozomona, mais bato bazolanda bango. Omona église, ozomona eza, omoni babi à des esprits de séduction. Donc autant l'église, waouh, mais non, Dieu n'est pas là-bas. Otali ndenge balati, Nzambe aza kuna te. Otali bavoiture, fomona namonaki mariage na bango na YouTube, fomona mariage, ce n'est pas un homme de Dieu. Bazo bafetaka bapâques. Nous sommes dans la nouvelle alliance, Pâques eza nde Jésus, mais bango bafetaka bapâques, bafetaka babiloko wana. Somona, c'est triste, frère na ngai. Et puis là, quand on parle de secte, c'est-à-dire que baconsidéré comme ye aza gourou, parce que dans une secte, il y a toujours un gourou. Gourou aza la manipulation, il manipule tous les autres là. Parce que là, mosusu aokamwa, apesi ndako na ye. Apesi. Ndako na ye, osalaki mosala, okamati ndako mobimba, océder en église. Mpona nini? Mpona quelle bénédiction? Mpona nini? Et c'est une manipulation, c'est ce qui a été considéré également, parce que bato bakati église, ils sont quand même sont allés dénoncer. Donc bato kaka bimaka wana. Kaka wana, ata bajumeau bazalaki na Kinshasa, moko akima mpona mokanda, akenda kobala sœur na biso mosusu na kini wana. Bango sœur moko apesa bango mpe ndako. Ozomona, donc bamani kozwa bavoiture ya bato. Moni azwa mwana voiture, mwana Motiebele asombaki, akindaki na kini, mwana Motiebele ake korécupérer voiture na ntina Kisasa. Quelle honte! Yo mwana na Nzambe, oza mwana Nzambe te. Ozomona neti nga, frère chef, mwana na fils de Dieu, nde navandi awa, frère, nde nango ko ayo botula nga soki voiture, mais Nzambe akopesa ngai nyonso wana. Ozomona, j'ai la paix, je vis bien, j'ai ma maison, ma femme, mes enfants, donc je suis bien dans ma vie parce que j'ai Jésus. Ozomona, bato baza na Jésus te. Comment oza na Jésus, oyibaka, osouffraka, osengaka bato bambongo? Attends, nga nakosenga moto mbongo te. Pourquoi? Parce que je travaille, frère. Nous deux, on travaille. Tobenganaka na ba 4 heures du matin, oke mosala. Attends, regarde-moi ça, ce ne sont pas des serviteurs de Dieu. Et puis Nzambe apesanga mwasi mosati, mama François Magara, 5 heures du matin, 4 heures du matin, abandi za kolamba. On est bon, maman, tu vois. Ah, ben c'est vrai. Déjà. Alambi déjà. Neti lelo na ntongo awa, nazolamuka boye, na tongi ezalaki te, nazolamuka, namona mama François donc azolamba déjà. Alamba déjà. Na ba 5 heures du matin, yoka solo ya biloko. Attends. Oyo kosimbe mpe ozotouche mokuwa te, mosuni na mosuni. Ça, c'est une bénédiction de l'Éternel, frère. C'est une bénédiction. Moi, c'est beaucoup comme na ba Louis Vuitton te, na ba Gucci te. Donc ça na makambo wana te, na alakata ba dépense na ba folie wana te. Ozomona. Donc une femme à la maison. La Bible dit: une femme sage bâtit sa maison. Ozomona, maman Françoise, donc il y a dépense nde po na nga na bana. Ye aza nde mama. Ozomona aza wana, okomona baloyenge wana te, bamèches, batioko, elle n'est pas là-bas. C'est une grâce. Ndeko nango ozolanda nga, Nzambe asala grâce ozwa mwasi ya lokola mama Françoise. Yo mpe, sœur na nga, oza na kati ya mobulu, Nzambe apesa molimo ya mama Françoise, ozala kimia na libala na yo na nkombo na Yesu Christ. Amen, amen, amen. Otika matalana na baréseaux sociaux, Matalana. baTikTok, mama batelemi mola monaki wana atiaki tatouage ya mobali na ye awa. Tala. Akomi apesi kota bakamera mobali wana aya effacer tatouage. Alakisi yango mpe susu. Luyingi, luyingi. C'est-à-dire que ozomona bato baza perdu quelque Perdu. Complètement. Et voilà, donc bocomprendre te pourquoi malédiction ezolanda bino, baproblème na baproblème. Omona basi mosusu, frère, eme ozalaka boye, okoti no TikTok te, omonaka basœurs, surtout bafemme noire. Terrible. Baodinisaka nsima na bango. Kaka. Ah, mais soki obala te to ndenge nini? Hein? Ozomona. Eza place. Ozomona biso kotoa na basi moko, so omoni mwasi ya frère Limia, otali bamama François, otali bamama Violette, nayebi te, basi moko Nzambe yango asala bango na babibiele na ye moko spirituel. Ozomona basi na bavanda akoso, otali sœur Violette na nzoto na mike. Ah, frère Tangi azo mwasi ye akolesaka frère Tangi, ah, fraîche, ayebaka ye. Ozomona donc mpe mama, tala, apesa frère Tangi kimia. Basomba ndako, baza calme. C'est ça une femme, frère. Mwasi moko ayeli na loyenge, badépense, aza na besoin boye, bilamba ya boye, bana na Satana, frère. Ozomona donc aye konyokola nde vina bokomi kodefa bambongo po alata kodefa non, arrêtez. Ozomona. Mpe bamosusu mona bakomobengabenga, oh non, numéro ya frère Jeff nana problème moko, so okoti na bastatut note, ah, Otali loyenge na ye. Déjà bio. Mais sikoyo azoluka libe lisusu. Ye mwindu, mèche ya jaune, mèche ya rouge. Voilà, donc a besoin kaka osambela so mpona ye, asambela. Mais longo wana basirene wana oza na bango, ozomona. Donc, yo mo oza na kati ya mabe. Dépouillé, yo mo oza na kati ya mabe. Omoni so makambo yango. Donc bato baza perdu mpona bango moko. So na baeglise batima na bamoïse Mbiye, balingaka bato bazala bongo. Omoni scandale moko epesami te, mwasi moko azoleka na bike, Moïse Mbiye abebisi vie na ye. Alobi yango mpe clair te. Mais Nalobi parce yango, que mais azoloba makambo aza folie. Ye moko alobi babebisi, azoloba yango nakomi lokola moto ya liboma. Nakomi lokola moto ya liboma. Ozomona. Ah, ye moko ozosentir te, non, yo moto na Nzambe, obebisa vie ya motu bongo. Frère, bato na baa baserviteur de Dieu te, bokabona na bato wana. Yo moko oza serviteur de Dieu, mon frère. Yo moko oza servante de Dieu, mon frère. C'est qui un serviteur? C'est qui une servante? Moto oyo azosala volonté ya Nzambe. Olingaka mobali na yo, okendaka banzela mabe te, tu sers Dieu. Ya te olandaka motu moko bazokosa, opesaka ye bambongo na yo. Ese Nzambe moto asala euro? Ese Nzambe moto asala franc congolais? Ese Nzambe ayebi yango? Kutu balivre sterling, bana Nzambe nde bakabananaka. So frère baza na problème, automatiquement faut napesa ye. Frère Tangi, tokosala bacotisation, c'est ça. Bana Nzambe eza nango problème te, frère. C'est terrible, hein? Voilà, donc voilà, secte se bandi, donc badeka yango secte, liste ezali molai. Apparemment baenquête mpe ezokende na baeglise mosusu. Je crois que badossier mikolo ekobima mwa mingimingi, bato basi banyokwami mingi na Oh. na baeglise wana. Na kati maloba kote, frère, surtout na mboka lokola Kini, basecte na basecte. Mais ce qui est étonnant, na bahomme politique bakenda kuna. Oui, parce que bon, baza bagourou. Ah. Bana bapratique na bango ya mystique mpe atie mpe loboko mpe makambo omoni ayaki banganga. C'est tout à fait normal, donc. Mais comment ozoba te baosaka na peuple na yo? Osante ke Baluba bakendaka na oyo ya Baluba, Bakongo bakendaka oyo ya Bakongo. Partout. Bamongo bakendaka oyo ya Bamongo. Nzambe ngo. Soki bamongo banani lisusu? Eh? Denis Les, non, Denis na Denis Les, ye ya neti bamongo, mais ya Ye moto ya Bekunda. Mais azalaki kali mongo. Ekoteleka, oui. Ozomona, c'est terrible, baza ebele. Ozomona. Voilà, donc ça c'était les dossiers, mais rapidement, tout quand même la souka ya dossier na biso oyo ezali koconcerner donc l'artiste Kofi na Fally. Je crois que interview ya suka ya Kofi asalaki et suscité quand même moi ba polémique ebele et puis guerre ezongi makasi, frère. Question na tout d'abord d'emblée, parce que ozalaki na kati ya mouvement wana. Quel est peut-être le fond ya conflit ya Kofi na Fally? Parce que on sent quand même que na niveau ekomeli, ezali na niveau ya non retour, c'est-à-dire que bakomi mpenza na niveau ya likolo, parce que quand oyoki Kofi azoloba sur Fally, on sent vraiment la haine, on sent, c'est-à-dire qu'aza na amertume, on sent mpe eloko moko ya profond eza na kati wana. Frère, mpo na yo, qu'est-ce qui est peut-être à l'origine ya deux artistes oyo aza koévolue, ekoki kocauser banuit ya ndenge wana? Nakotanga verset moko, frère. Naza na Job chapitre 15, nakoma na verset 31. Je vais lire au nom de Jésus-Christ. Frère, oyo notanga awa: s'il a confiance dans le mal, donc soki oza na confiance na mabe, yoka, s'il a confiance dans le mal, il se trompe. Donc mon frère, car le mal sera sa récompense. Voilà, donc soki oza na confiance na mabe, oza kose tromper, osalaka bato mabe, ka mabe wana moto kozala récompense na yo. Omoni sikoyo, Bien aimé, bolanda histoire vraie oyo toloba. Fally moto ainitia ye, c'est Kofi. Histoire vraie. Manike Lola alobi yango. Frère, est ce que moto akoloba makambo ndenge wana, papa abala na ye abike Kofi ando bima na Babia? Ngai Lebu Kabuya abenganga. Lebu Kabuya à partir ya Canada, voilà, aloba nanga: "Frère JF, mo makambo ozoloba ya vie wana, kotika te. Ngai nakobenga yo, nakoexpliquer bamakambo mosusu." Dommage, quelque temps après akufi. Alors frère na ngai, limbisa ngai, nanga betala se te na likambo moko. Bamusicien nyonso ya Quartier Latin, frère, namoni lelo bamosusu bakoma okotela Kofi, bakoma ofinga na Sam. Kofi alobi eloko moko: mpona okanga lipungupungu, faut kotia soi. Ça veut dire que Kofi omoni ake vers bango, bamoni soki hippodrome de Vincennes, bango tu bake babeta, bazongizongi. Mais vie wana asala bino bamabe fe nga na kotangelo moko moko mabe basala ye, bamabe ya somo. Mais eza bato moko, bolandanga, bamisi ya Quartier Latin, eza bamisi ya Wera, eza bamisi ya bajibe wana. Bato wana baza badémon, babebisa bavie na bino. Bokosala eloko moko te sans bango. Baoyo basali mwa eloko, c'est parce que base rebellaki na bango. Admettons Fally, Fally alobaki yango: "Nazwi code ya déverrouillage." Fally alobaki yango. Wabi tokoki na makambo aFally oyo tunenga. Maintenant kotolo, entre parenthèse, Ferre, boyebi yango, asalela Oyera nzembo, atia na sozi na ye. Héritier, boyebi bien que no, na début na ye, Oyera aleka na TV, batuni mambo ya Héritier, asala orchestre, azomela abi soto na Papemba, asala émission Papemba avant sa mort, abi: "Wera, tika mwana asala carrière na ye." Papa oyo malekaka na TV, azalaki na orchestre na yo, akele: "Tika mwana akende na ye, asala makambo na ye." Papa Wemba, malgré mabe na ye, frère, vie wana, eloko nasepelaka na ye, c'est le seul frère oyo nga nakanisaka et puis na félicitaka, eza Papa Wemba. Papa Wemba, bato baosala succès na kati ya orchestre na ye, baosala baalbum et puis baalbum ya succès, et puis azoyembela bango na motema moko. Omoni frère Redemis akoma star na kati ya Viva, azobeta mpe baconcert na ye, bazalaka na Viva, bastino balidi okolba, baosala baalbum. Ozomona frère, donc à part lui, nga nasala yango. Yebisanga disque Owera yemba ya moto esala succès. Yebisanga JB. JB kutu, Stino Mubi asala erreur, kenda koyemba na JB, adinda mama oti lelo. Ozomona bato wana baza Kofi. Yebisanga disque ya moto ayemba. Redi asala erreur, akenda koyemba na Kofi, adinda ti lelo. Ozomona, donc c'est terrible. Ozomona baza mitema mabe, baza bandoki. Yango baboma Papa Wemba. Est ce que bien baboma Papa Wemba? Oui, liwa ya Papa Wemba, Kofi ayebi yango. Nga nazoyebisa, Fally Ipupa ayebi yango. Je te dis, hein, oyo Fally bapoto mosusu amemi bato, azofuta bamasumu moko boye. Nazoyebi biso vérité, azofuta bamasumu moko boye. Ozomona tibendo yaka po ayebi ke nasalaka fifi bokolo fo. Nazoyebisa yo, mais oui, ayebi ke Bendo c'est Papa Wemba. Moto na conseil yemba, Bendo alobango, ye moto ayebisaki yemba nzemba Papa Wemba, ye moto ayebisaki. Ozomona frère, bato wana tala, eza motema mabe. Ozomona JB, yebisanga JB mise nini abima azobriller. Tala lempela du gouvernement, moto bande kolinga, mais tika ya fulama. Bato combien JB bapesa mbongo mpona badisque yango badinda? Bato wana baza mitema mabe. Héritier wana balingaki ye te. Sikoyo soki moto abimi, balandeli ye. Ferre balingaki ye te, batinda Sankara ndoki wana, finga na mama Ferre. Mais ntango Ferre abimi, ah, Ferre bango tout comme Kofi. Kofi azwaka motu mpo adimine motu mosusu. Ngai ntango nayaka, yoka histoire frère, ezalaki mpo badimine Depitio do wa Kongo, azolanda Popoli mpo azolanda bakulutu na nga. Réunion moko esalemaka na Oshwe, Depitio azalaka te. Kofi aloba ndenge tokende poto boye, toketika Depitio nde tokende poto boye, mpo baFally babengaka Depitio, baobanga. Kofi aloba réunion, tokende kotika Depitio. JF na mikili kotia nzembo, tokita kini. Nga en état pire, Depitio nayebisi na kati ya kar. Ndenge eza boye, réunion esalemaki, tala boye boye na kati ya voiture. Bah oui, mwasi ne témoin, mama Brigitte, à qui je dis bonjour. Na kati ya voiture, topesi boule, ngai na ye contre boule, tocontredit Kofi. Soki po te tokosala mouvement na biso, moni sikoyo falaki balongola ye. Ngai nakozwa bana, ngai naboyi, nafungoli master na nga. Mais ntango tosali orchestre fait, tosali na émission, todénonce Kofi. Suzuki aloba makambo na émission wana. Moto aproduisaki biso, vie Ricardo Elumbu, napesi mbote na Paris. Mais lelo Suzuki wana, ye wana akepa Kofi. Mais makambo abimisa bato, bobeta na YouTube, okomona eza wana, omona ngo. Mais lelo ye wana soki aloba makambo ebe, aloba na bato bakufa. Mais lelo ye wana akesko azofinga Sam. Mais Kofi azoutiliser no bofinga Sam. Sam asali nini? Aza victime ka lokola bino. Biso tuto bavictime ya Kofi. Ozomona, posez-vous la question, ndenge nini bato ebele na kati ete bakomaki bato ya badrogue na bapauvre babia? Frère, bamiso ebele ya quartier na te, Kofi abima na bango. Ngai yango abimelaka ngai na 3 heures du matin, bango baa na Cameroun, abimelaka na chambre. Frère, nabimisa Bible. Ntango ayaka bongo, eza ye te, eza démon. Taka démon abimi na yo, akobeta 3 heures du temps. Ozomona yango, Puff Daddy bazo bango ndenge azobebisa nsima ya baaméricain wana. Ozomona, ntango abimaki na transmettre nini, ozobongisa, alobaki yango. Et puis frère, likambo Manika alobi ke ya Lebu Kabuya, ozomona frère, nga na kolobaki, nga na viva yango. Non, nga na viva yango ke ami moko na Quartier Latin aye na mwasi na ye, aprésente Kofi. Nga napekisaki ye. Ami frère, nga na oprésente vieux momi, fo na bala ye, mwana mwa kitoko boye ya métis. Et puis nakoexpliquer pourquoi balibimaka mingi na bamétis. Frère, toye na mwana wana na Weshwe, bango te. Kofi akoti, asi vie momi wana nalingi na bala ye. Yango nayaki, Kofi abima, akoti na bureau, tokosola yango heure moko. Azwi, akoti fille wana mpe na bureau, biso torépété mama. Kofi ka atelemi, azwi, adémarre voiture V12, ake na danse, ake na fille wana. Bayokobisa master na bake na momi, ateli boye. Frère, bake na mwasi wana. Donc c'est vrai, Kofi abimaka na basi bamisie na ye. Ngai nadobima na fille moko boye, papa nazalaka mokonzi na kini, na kotanga nkombo na ye te mpo abala lelo, mpo na respect mpe ya famille wana. Tobetaka concert moko na campus, fille yango azolanda biso, ayibaka na oloba. Kofi atango nazalaki abenga na, pourtant nazoba na podium, Kofi alimi na podium mpe etinaka moko e rapide. Vie, vie Kofi azozwa fille wana, anatanga nkombo na ye, azozwa ya kotia na voiture fe na tika mpo na kita, na mona Kofi azobeta fille wana même bakotia na voiture fe na ya wana. Na gangele, vieux, je vais te boxer moi. Wa nga lobangi te, batuna ya Gigi Loboko, grande sœur na nga, napesi mbote na Paris. Moni grande sœur ya ami na nga César Loboko, Sika Loboko, napesi bino mbote. Ya Gigi aloba vérité. Nalanda Kofi, na beta ye, akima, amata na escalier. Ozomona frère, bah oui frère, na campus, na restaurant ya mama ya Gigi Loboko, eza na restaurant na ye na Beverly. Omoni, nalanda Kofi, akima. Omoni frère, donc ça veut dire que omoni ya bato oyo babangaka bango. Kofi alobaki mpona kokanga lipungupungu, fo kotia soi, amanipula tout le monde. Frère, eza na ndenge mabe te, il faut tosala bloc, todénonce vieux wana, atika mabe. Ozomona, parce asali mabe ebele, aviole bana bato, eza ya mibale, eza ya basi, abebisi vie ya bana bato. Danseuse moko ayemisanga Kofi aboma baparent na nga. Non, histoire vraie, parce que Kofi amende konéglige ye, badanseuse ya kala wana. Kofi akomeki konéglige ye. Frère, na miso nanga azolela libanda, abi biso baparent na biso, tosakifa baparent na biso mpona orchestre. Nga na yoka Kofi arépondre ngai. Kofi to tobeti Bercy, aloba na nga il faut akutana na mama na nga. Nga nayebisi, mais pourquoi? Abi na ngai bino mpo to renouveler contrat. Nabi, est-ce mama na ngai ayebi yo? Mama na ngai aza antillaise, afinga mama na nga, aba baantillaise, baesclave apampamba. Donc ça veut dire lokola bakoko na biso bakongole baka baesclave, donc biso toba esclave. Non, mama na nga soki bakoko na bango bato bazwaka bango wana, abi mama na aza esclave, ye moto afinga mama na nga. Me ngai natika kofinga mama na ye te. Mama na nga anosala na Banque du Peuple na Kinshasa, mama na nga aza intellectuel. Tozomona, mais ye Edingo alobaki moto akata esiko wana eza mama Ami ese afingaki ye. Ngai nalobaki mokolo nasala accident, mama Ami aye oloba na nga ke non, monde ozali kolongwa te. Ese nafingi ye to bavérité. Ozomona frère, vieux na biso Kofi, c'est un mauvais. Donc problème là Fally, c'est problème là Fally ezali ke ye ayinisa Fally, Fally ayiba ye makolo. Ah. Fally so asale acomprena te. Abimi na kati ya makambo code ya développement, bato bazwa code ya développement na kati la te, baka deux moko azongo na monde ya ténèbre Fally, ngai nazongo mpa Nzambe. Omoni, voilà. Donc bamasa na biso boza wana bozosouffrir, eza bino babetela bamaison mare, boluka elongi ya Nzambe, bobima na makambo ya Wera, bobima na makambo ya JB, bobima na makambo ya Kofi, eya bino bobetela bapapa Wemba, bobima. Naotala motu moko abengi ngai, frère, bato balimbisa ngai, abi na ngai, frère Jef, namoni Lijo Kwempa azoluka biloko na poubelle, soki bashimboki, soki nayoki pasi, abi na filme ekutu ngai mite ekotika image wana te. Ozomona Lijo Kwempa, namoni video moko, ye moko azoloba joyeux anniversaire à moi-même, ye moko azotambola, azoyemba ndenge wana, moto ya film so ndenge akomi. Ozomona, donc ça veut dire que il faut bolamuka, boluka elongi ya Nzambe. Bango moko aussi baproblème na bango. Te frère, eza bakesi, eza badémon, bato wana basimba bakisi. Kasi baredi eza bafali, eza banani. Redi ase rebellaki, asobiki Redi alongwa fifa fa papa makufa. Ah lui, il se rebellaki déjà. Il faut se rebeller. Il faut se rebeller. Oyo batikala na frère, botikali na sous onction ya mabe ya mutu wana. Ata bato bayaki na empire, ouais bango. Ouais bango. En fait, ntango ozo baconflit ya Fally na Kofi, c'est que Fally ayibi ye makolo. Fally ayibi ye makolo. Et puis lokola aza jeune, Satan préféra celle annonce po on dit bafata baosala na Kofi. Kofi akoli, basacrifice mosusu Kofi akokoka te, yango Kofi azoutiliser Cindy, mais Fally akosala ngo ye moko. Fally aza omoni na stade de Martyr sans pitié abomi, mais Kofi akosala yango su te. Omoni, mpo moto soki akoli akoka so biloko mosusu te, amoni fa récupérer bapongi na ye, fo asala boye, fo akoma mpe mwa motu malamu. Ozomona, amona koki komeki na suka, mais Fally aza nano frais. So Satan biso esala, bakosala sala, bazosala. Fally abomi bacamarade ebele, azokunda wana. Mais frère, mais ntango makambo ya bana, parce que problème eza sujet aussi ya mwana Didi Son qui est trop bon, bakokutana mingi na Fally na bacérémonie bango bakenda kokutana. Mais je crois que ça gêne aussi Kofi na badéclaration ndenge alobi wana, soki osepela na motu te, ozoluka motu, pourquoi okanga na mwana ye? Ntanso ozoluka mwana côté wana aussi, parce que yo mpe omekaki mpe koyebisa mpe Fally azala mpe mwa prudent aussi na côté wana. Comment ekoki ko la façon alobeli Kofi, alobi oyo bona ndeni? Omoni Kofi ndenge aza wana, frère, je dis la vérité, na ndenge spirituel aza faible devant Fally. Omoni Mobutu azalaka léopard, tobanga ye, mais tomonaki suka Mobutu na otenika asala to atala Kabila, Kabila abeteka le lion est tombé, le lion n'a plus de dents. C'était la fin, c'était la fin. Ndenge nalobaki mpe, Kofi erreur asalaki na matanga Mimi Tshikeva, ntango ye Fally aye tombe, Kofi abeki nde na ye boye yango moni Mobutu ando tatala Kabila, batalana, azwa moto na misu, Kabila asa yebaki ndenge Fally mpe ntango bayaki wana. Frère na biso, vérité, ce n'était pas Fally qui était là, c'était démon, badémon bayaki wana. Kofi nde ayaki wana, ayaki mpo neutraliser Fally. Omo te, avant kutu Fally alonga, Kofi sa akendaki déjà, asa polaki déjà. Ozomona, alors Kofi ti azolela, azomona Fally azo approcher Didi. Ozomona, et puis Didi namoni aposte photo moko ye na Fally. Donc Fally na ndenge ya spiritualité aza fort na minute koleka Kofi. Bana Fally mpe baza na baza mpe na kati ya baréseau sociaux, Kofi azoluka akoka te. Ozomona, frère, c'est ça. Donc fallait dominer en fait. Na ndenge ya spiritualité, na minute aza mosika. Ozomona, Kofi nde aza na, il est par terre, parce que Kofi biso oyebi aleka mpena aloba boye mwana bato so osepela na, ah non, akoloba ngo te po ayebi force na ye, mais ayebi te, mais na minute akomi impuissant. Akomi impuissant. Aza biloko asala te. Akomi impuissant. Et puis so otali mama Lia sikoyo, akomi kitoko makasi. Ozomona, parce que mama Lia asimbaki biloko na ye, ayabando utiliser mama Lia na biloko na ye. Natelema nike mpe alobi yango. So otali image moko batiaka mama Lia na concert ya Kofi, alati elamba mwa jaune, azalaki elongi mabe, osati moto baza na baproblème, bastress. Mais soki otala, soki omoni azotambola, ozomona. Donc ça va être Kofi akomi na suka, ainitie, abebisa mwana bato Fally. Ozomona, asakana na ye, abebisa ye simanteri. Ozomona, abebisa bajeune ebele. Lelo mpe Fally azobebisa bajeune ebele. Ozomona, Fally azobebisa bajeune ebele. Nazoregretter mpo na Prince Babia ndenge azolinga akende pa Fally wana. Atika ne Fally, parce que Fally akoaider yo, frère. Moni Satan soki aide yo, il faut retour ezala. Ata baninga to azobima na poto wana, retour mpe faut ezala. Vivre aussi, frère, bon, ça nini, bon. Yango ntango oza na Nzambe te, ntango oza na Nzambe te, voilà, ntango oza na Nzambe te, c'est ça, ozomona, voilà. Voilà, mais frère, tosisa quand même na sujet oyo ezali par rapport ya bapoche, parce que question wana, ah, poche ya Kofi eza toujours ovimba. Toujours batunaki question wana, mais réponse quand même eyaki mwa esatisfaire bato mingi te. Ya makambo mbongo, tout ça là. Mais yo, mpo na yo, révélation nini oza nango par rapport ya biloko evimbisaka na poche ya Kofi? Bapoche ya Kofi, si toyoka yango, frère, bapoche evimbisaka Kofi. Kofi ndenge aza na, Kofi c'est un démon. Kofi abimaka na basi ebele, ozomona, soki abimi na mwasi, eza ye te, eza ainvoke esprit. Ozomona, ye moko alobango, danseuse moko aloka ye, aloba danseuse wana akendaki mpa Wera. Kofi aleka, aloba aza na sida. Danseuse wana alobi soki aza na sida, seke ye mpe aza na sida. Moto toyebi réponse Kofi apesa, aloba abima na ngai te, abima na Akramoge. Aloba yango, ozomona, frère, aloba yango. Donc ça veut dire que sida no ezala nga te, donc bima na nga te, ozomona, frère. Donc ça veut dire que Kofi so abimi na yo, akopangusa yo se na yo, moi bapapier wana tatunisa yango na bapoche na ye. Ah, je te dis, yango mona nde azalaka, akozwa mpe papier wana, apangusa ngo na elongi na ye, basolo wana, c'est un démon, epesi bapuissance, akoma su ye te. Omaki image wana, afini danseuse moko, voilà, ozomona. Alors te, nalobaka boye, frère, nga nabangaka ye te. Façon moni ndoki, faut kobelela ye. Bapapier apangusaka bafille wana, yango atonisaka na bapoche na ye. Nazwi biso vérité, mais je te dis, je te dis, je te dis, ya lobi ezalaka bambongo jour osomona koza mbongo, abimisi mbongo, ozomona banda bana miziki na bapoche. Akosaka liboso oyo mpo babuto na ye, yango bapesaki, asomona babuto, esesila te. Omoni sikoyo mbongo nini yango ntango yango ebele bongo na poche, eza bapapier. Eza namona mpe na conseil mo abimisi boye, bapapier mo ebimi, moso ebimi milai, bapapier hygiénique. Bapapier yango na ntango moso apongisaki basi, omona pa besoko na elongi na ye wana boye. Ozomona sikoyo, omoni, frère. Bon, voilà, donc ça c'est révélation, frère Jeff Fongi. Eza bongo, sœur moko abenganga, abi mobali azali na biloko ya Kofi, abi papa, mobali nanga abimaka te, mais petit na moko aye kopointe pa na nga. Ozomona, donc ndenge eza na tokelaka na inter, tozwi ata 5 filles, tomela vie moko boye ya bos, tala kaka tozwi lo chambre, nzoka na fille kati aza ye moko, nzoka bazwi ta mosusu 5 chambre, 5 filles. Ale bos akobima, aye wana, akoti na chambre oyo, akoti, donc eza ye te, démon amona bimi mpe azongi na ndako na ye. Ozomona ti moto wana akendaki kozwa mwasi, ayano bana fille moko, leki ya camarade ya mwasi na ye. So leki ya camarade ya mwasi na ye tema asambelaka mpe, ntango abina mobali yango, oh, asentir bizarre, akompo te, miso ezofungama te. Ntango afungoli miso, amona nda nyama likolo na ye, me akangi motema, bangi ya kokufa, azosambelaka na sa motema. Ozomona ti ntango basisi, ake koyebisa yango grande sœur na ye, grande sœur nakeyebisa yango camarade na ye mokolo mobali. Grande sœur abenganga, abi mobali nanga abimaka te, mais tala makambo oyo. Nzoka nde sikoyo petit na ye oyebisa ye, tosalaka bongo, via yaka bimbi na basi wana, eza mpona biloko na ye. Ozomona, donc biloko vie na biso azango yango wana. Ozomona, donc Cindy ndenge aza wana, frère, bolingo na bango eza basé kaka na showbiz, to ba showbuzz si tu veux, mais il y a pas d'amour. Ozomona, il y a pas d'amour. Vie na biso ndenge aza wana, il va mal. Mais bon, tozomona autrement, bato bazomona. Bela bongo ezalaka te, babenga biso. Ozomona rajeuni wana, frère, deba balobango sirene akopesa mpe aspect akopesa mpo tomona Wenge ndenge banda komona nde Jibe azala, ata tioko yango bongo te, na Kofi ndenge azala, eza bapesi bango esprit ya basirene. Après kaka atika kaka musique, omoni biloko na eza su te. Ce sont des démons, baza mpona kodétruire bato. Ozomona, ata tolobaka boye, bafana kwiti na bango tobayaka kofinga, frère, epesaka biso kanda. Yango tobisaka bango, bino mo bokuta baorchestre wana, bozwa basi na bino, bobema bango kuna, bozwa bana bango, bana bino, bopesa bango kuna, mpo bolingi baorchestre yango. So bino bolingi bato, bana bato bakende ape, moto ase rebelle te, bofingaka moto. Ozomona, bato babimisa basike mpo bino bayembelaka bino banzembo yango. Bafanatike mingi bazalaka bandoki, frère. Ils sont là derrière les politiciens. Okalinga mboka, ya lingi nde politicien. Okalinga miziki, ya lingi nde bamusicien. Okalinga Nzambe, ya lingi nde bafaux homme de Dieu wana. Voilà. Et puis babundelaka bango. Voilà. Bafils du diable, ils sont là pour détruire Fally. Ndenge eza wana sikoyo, oyo ka Kofi, l'homme, yango bakomi awa na Galate chapitre 6 verset 7, l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Voilà, Kofi asali bato ebele mabe. Tomona Nyoka Longo, papa Nyoka Longo azolela makambo Kofi asala ye, azoyembele banzembo. Omoni ake kotonga ye, eza na YouTube. Ntina bapepe kale ozonango baproblème, ozomona azo baproblème à tout le monde. Papa baloba soki na ngai, soki na Kofi aya te, abeta tolo mabe na mabe. Alors lelo kaka yo mpe sikoyo moto Fally sikoyo akomi kotraumatiser yo. Ozomona sikoyo moluka. Et puis naosenga bamusiciens to ya Quartier Latin, eloko na ngai nabetela yango se te. Boza ebele, namoni na baréseaux sociaux bobalukeli moninga na bino Sam. Sam aza victime lokola bino. Bozofinge mpona histoire disant hippodrome de Vincennes, mais boyebiki ba hippodrome de Vincennes wana eza badémon. Kofi akoya ye moko te. Ozomona boza ebele, frère, majorité namona bino wana, otanga bakombo na bino te. Mosusu tosololanga na bino, bobetelanga kindoki ya Kofi. Boza wana, namoni bino bozofinga Sam. Tala vi wana ndoki, tala tosala boye na ye. Oza wana, ozomona donc ti ozofinga Sam. Sam esprit à qui je dis bonjour, aza mpena Che Guevara. Ozomona bato yako basamba na barace na biso. Ozomona pawi Kofi akomona ete akobondela Kofi te mpona hippodrome de Vincennes. Loba nyonso koloba, asalaki ta na ye mpa na yo, esili, asala makambo na ye. Yo so osala tano mpa Kofi, tellement ke babebisa yo, bayiba yo étoile. Ozomona mingi boza na bomosusu bongoma badrogués, tomonaka bino boza badrogués. Ozomona luka na oloyeba no source ya drogue na yo. Okoma drogué mpo na nini? Ozomona luka na oyeba source ya drogue na yo. Okokufa, okeli felo pamba mpo na biloko ya Kofi. Kofi s'enrichit, tala bana, tala vie na ye. Ozomona malgré bandako wana, mokolo kokufa biloko tu wana kokende yango. Ozomona oyo ndako moko eziki, oyo ndako moko bayibi, oyo ndako moko babotoli kaka avant ye. Tomona oyo baleka mpo mbongo ya mbongo ya Satan. Akozwa biloko na ye tu. Siko bino oyo bautiliza baétoile na bino, boyemba banzembo ebima na nkombo na aliaka bambongo ti lelo, bozofinga Sam pourquoi? So bozokona kofinga Sam, soko na bondia na bafoto na bino, tokodénonce bino. Makofi mpe boza nango te, ce sont des faibles gens. Yango mona baleader fe batamboka na bamaître. Fe nga nakotambola jamais na maître, nakotambola jamais na maître. Bino pourquoi? Naza nano mobali, mobali aza mobali. Ozomona frère, donc bango batamboka na bamaître pourquoi? Mpo mabe basalaka. Ozomona, omoni nga na kosenga na Tura Mboma, moto loka Tura Mboma à qui je dis bonjour, po Tura Mboma ayebi nani Yuri, napesi mpe Yuri mbote. Ozomona donc omoni baringi oyo bitumba wana ya baboxe banini wana. Donc ekoma sikoyo, donc neti nga sikoyo fo bayoka nga ringi moko nano tobetano na jibe nano. Makambo bituma te, frère, oza bonzambe. Frère te, Nzambe kopermettre, frère. Omoni frère, tozwi mpenza donc semelo na bundi na jibe, semelo na kobunda na Wera, semelo na kobunda na Kofi. Ya solo frère, mpo bato wana bazotortire bato. Ozomona tokelo na makofi nano fo komonaki basala neti Kofi alobaka ngai ntatianga mokongo na mabele te, ngai nakimisa ye, afinga mama na ngai aza esclave, nakimisa ye. Frère, batie mpenza biso na Kofi boye na koboxe ye, frère. Ozomona yango, mona bango, tala basala baarmée na bandako na bango, basala baarmée, des femmes comme ça là, bamakasi kaka na butu ya komelaka makila. Danseuse moko alobango nde bozi alobango komela makila ya bato. Ozomona kobebisa bavie ya bana bato. Fe biso toza bavoix ya basans voix. Ozomona frère. Tokóma na suka, mon frère, ça c'est très Et puis bobongola mitema, bokende lifelo, bokende lifelo. Jibe ye wana te. Omoni sikoyo napesi combattant oyo nalingaka mingi, komi nekimaka ngai, ah, kombo na ye, ah, funi kombo nekimaka ngai. Atosala émission oyo baportaki plainte. Baportaki na plainte. JB. Ah, bah ça, j'ai pas. Ah, kombo nekimi ngai, nalingaki mingi, ah, Papi Volcan. Papi Volcan. Ozomona la voix de sans voix, bango nde baportaki JB plainte. Et puis alobi yango na émission, bisi bazongoya te, bazokosa visa, baporte ye plainte. Fasamba bazalaki badossier tout, bana soki atindelaki bango, bakende koporte nango plainte. Ozomona sikoyo, et c'est comme ça, frère. Ba français te, sikoyo baporte. Kasi aya te. Ozomona frère, bato fo tokenda bango bongo. Ozomona frère, Nzambe atelemisaka bato moko boye mpo mabe esala na communauté. Alors bino badanseuse boleka na baorchestre wana boye, mabe basala bino, bodénonce bango. Bino bamusicien bodénonce bango. Ah mais oui, Nzambe akoprotege bango, frère. Oyebi ndoki ntango ozobelela, akobanga yo, ayoka soni, akobanga yo. Mais ntango bobomika basekele na bango, moni bango baza kaka na badomination sur bino. Bato pamba moko, bofrère, basomba ndako na makila bato, basomba bavoiture na makila bato, balataka biloko, balataka ya pampamba wana, bakoma bakombo, basala baesclave. Frère, omoni mondele akolata jamais Johnny Gucci, non, eza bilamba moko boye wana baesclave basala mpona banoir mo bapetit mpe balingi bas'affirme. Nga nakolata bongo te, Johnny, soki Gianfranco Ferre, soki non. Hein? Moi, je suis JF Ifong et serviteur de Dieu. Je pèse. Nakolata te bagucci wana, bilamba bapauvre gens mpo balingi bas'affirme. Bobebisa communauté. Mwana mosala, mosala, bato basekaka biso: vous les Congolais, vous mettez des chaussures à 20 000 euros. Ngabi non, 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 c'est pas tous les Congolais, ça ce sont des zouaves. Moni bato babebisa bango, ozomona. Et puis bazoleka wana kokumisaka bapapemba, kokumisaka baniarcos, bato babebisa bafi na bino, ozomona, c'est terrible. D'accord, merci mon frère. Tokoma la suka émission Picho Pacho de Norvège. Picho Pacho, merci encore. Déjà, voilà, merci en tout cas pour le micro. Tout la suka, mon frère Jean-François Ifonge. Amen, amen. Tout ce qui ça parce que bon, rendez-vous à moi mingi mingi. Amen, amen, amen. À très bientôt le basuka. Dans une minute. Bato bobongola mitema. Bokabona bafaux pasteur na bafaux musicien na bafaux politicien, eza bana satana, bana but ko ya kodétruire mboka, kodétruire communauté. Il faut tozala bavaillant héros, faut totelema, faut oyeba korevendiquer badroit na yo, kozala lokola moto. Bato kaka batura mboma, j'aime quand il parle. Bato kaka baboketu baeso, ozomona, j'aime comme ça. Il faut moto oloba bapapi volcan, il faut kobangaka bato te, babape masombo, combattant nyonso. Moi, je vous aime, les combattants. Rex Kazadi, oh mon ami. Après ata bacombattant bakabwana na bango, mais moto amutaki nobunda na ndenge na ye, ozomona. Mais l'essentiel, il faut bazala combattant, faut azala, ozomona. Eza bato mosusu baza na mpona korevendiquer badroit, ozomona. Omona basous-estime bino te, oyo bokabana, c'est pas un problème. Mais tous les combattants, moi je vous aime. Eyakeli bacongolais mosusu baza kaka na kati ya baséduction kolanda. Frère, namoni héritier wana yawa, frère, yango héritier bamema bato akini moni bato basenzi wana baolandalanda bato bayena bakotina bapoto poto wana te, poto les années 80. Eza mpe na bagene mosusu aussi baa na kati ya bastaff na bango. Mais c'est terrible. Kasi bainfluence sikoyo na bano babotami awa, bango bana babotami awa, oyo balandaka bango eza bano bake baclasse te, ozomona. Ale balandi na bapapa na ndako, awera ka jibe bana sikoyo bakoa Kofi, bana bayi bango na ndako, bana baolandalanda bango. Merci beaucoup, mon frère. Bana bayi bato wana te. Tokomi na suka, tokomi vraiment na suka cette émission. Que Dieu vous bénisse. Amen, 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 amen. Botika malamu esika bozali. À très bientôt, la prochaine numéro. Ciao, ciao. Quelle grâce.